Bon, on évite que la kota wenge na sala test bazwanga après kolala kolamuka tomoka bula lipa. On comprend na mona mbanda. Oui mona mbanda. Loba Bercy. Soki ye wana na évite mais ye wana ikoza ye wana. Loba Bercy a mona mbanda te wana Bercy nzambe na bino ndimaka. Nzambe banani? Nzambe ya banani? Oya TV. Yoka ye moko ndinga zawana aibike wana Izipa Général 5 étoiles, Maréchal na bango. Yo moko po yebi ndeko zawana ki wana Bercy mwana. Balobi ya kokende liboso eza kokoma te. Parce na minute oto suki wapiti. Ka libanga oyo baobelela libanga Izipa ye okolo libanga ti. Yo zo tala ngote na be mission passée par là. Libanga eza nzembo te, eza ke to beta générique ya Pakebo. D'abord 3 personnes mo wana ba solo la te. Bazo lela na niance. Bato mosusu na boka bango na sala nde mosala punde na komende ko nyonga Izipa mabanga ya ofele na koma ko nyonga parce que na tuni bango boponela nga babibwa kaka so tellement refreshing eta Bexim ta bandango pe ya boka ebele bazay parfois na posa bayoka timbre wana on comprend bon ose baba ale mama leki mama leki mama alinga kabalo baneli kama muketi ya kosilika soko lingine mobali yenga tomoka kango ayanga baba moi extrait kaka na robo ango nyoso te Izipa na otuna yo s'il faut to comparer Pakebo na ba général ki oyo bimaki Pakebo bimaki et quoi ça na place ni number 1 numéro 1 pardon numéro 1 et vous bien noté numéro 1 en 2019 Nzambe ba général comme en 2019 ou ya bino za numéro 1 otanga no ba général yango neti nani oyoka na ville ya Nouvate muntu oyo akobwaka na ngai Izipa nti baka force animation asia longwa seda ya mado siko kuno zotangela nani kuna ngana obwaka na nani ngai natangi losko bato bazipa maestro na ville ya Nova na ebite ta lekio mama ngai force animation force yo leki phrase wala bana omona animation ta na ba force animation octave ngana obwakila ba okoko bwaka boyete yo leki 3 jours 3 jours abwaka likolo et puis likolo na abwaka wana yaza koto ezaneti to sola masolo ya match ezaneti to beta masolo match ko yozo beta na masolo ba match ba fédération ba quartier ya na monde animation ba comprendre brassard ti peut bila pesa bato ba brassard nalinga ngote bonsa nga ba benga général 5 étoiles yo pia nga bonsa général wa ba pété opesa nga bonsa wana eza mambo ndenge na otoloba équipe ya ba fédération ba quartier ba pesa ki soki capitaine équipe moko boye ya quartier otobeta makambo siko équipe nationale bapesa Bercy bapesa Seda omoni siko mambo yango esenga siko na buwaka pour ça masamba na États-Unis à comprendre iPhone 12 zoya on comprendre ngai génération pisome 150 Nzamba sala ne biloko nyoso na mokili ezana pema Nzamba sala rise matadie azana pema Nzamba sala junior de gouve azana pema alemai banzete mupepe na banyama mai banzete le parisien na banyama betela rise maboko pe wabiloko disque. Nous émettons depuis la ville-province de Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo. Nous, c'est Natacha Agola, officielle. Mesdames et messieurs, devant vous, c'est Arcel Kitoko, autrement appelé HPC Popi, maréchal de la presse congolaise. Mesdames et messieurs, aujourd'hui, j'ai le réel plaisir pour moi de recevoir un animateur, Bourré Ditalak, lui qu'on a connu auprès de l'artiste Weranson. Mais l'artiste a fait une défection. Actuellement, il est au sein du groupe des RIS Matadiens. Alors,
nous allons parler beaucoup de choses. En commençant par sa carrière, l'évolution, la musique. Est-ce qu'il y a Zokoka et pas Riss Matadien? Est-ce que Riss Matadien peut assez approuver Mokili à travers musique ou Azope Sabiso? Point d'interrogation. Mais dans le bébé j'espère Chadra Colonie a ma caméra pour Sabiso Makambu. Nous sapons de recevoir là, il y a des colo pour biso dans la tumba. J'ai dit merci na bagolo signor tout en commençant par vous le boss, hein, mon boss Chico Ferre Aka, respect à vous sans oublier il y a Dada Ngwabani, les patriarches ainsi que Berado, prince des Amunda, les maîtres de votre maître, je vous salue sans oublier Shomen Kukabu, Mandef à Pemben à Londres, na pesio merci et belé Chadrat Colonie, Fongola Biso déjà na recevoir mon invité qui est Izipar à qui j'ai dit bonjour. Bonjour Axel Kitoko. Bonne santé. Oui, santé, ça va un peu par la grâce de Dieu, parce que nous avons la grippe ils ont dérangé. Mais ça va, tout va bien. Et moi gentil na ba fan na yo, ba fan ya Riss Matadien au basi occasion pour opportunité au talent na minute. Bon, on a eu ça bango Izipa yo, Izipa zo sala boulot. Donc na obengisa bango kutunde baya na rep ba kotala musala ndenge zo salema parce que tout ça pendant ba boulot tout ça pendant musala parce que tout ça na album ezo bima na 2021 mais bientôt là na mois de décembre leader na ngai Riss Matadien azobwaka nzembo moko imema biso na ba fête donc nzembo ya mawa bientôt là ezo bima déjà à part ça de ba to lamba ba générique quoi. Générique et sangana album en 2021. En 2021, moi abina tout na Izipa. Est-ce que ça va en forme et pas Izipa et pas Riss Matadien? En forme parce que na obiso le moro boye. Ngaza misa le loté. Ba ma belé ba ça ba succès baza wana ba lobeso, ba leka ba bexi, ba ambulance tout ça na ba na maison mère. Izipa yut. Sur zongi na ba image na YouTube au comprendre mina que sodango ezara que via motoza hein le lengeni que c'est quoi le yoro kansabo menza mabongisa ki botela sko lelo na koma Riss Matadien na koma les ozomona même pas né là donc je vis très bien à part ça kala pété info tout ça mo tour mo boye ba Kenya wana ba Tanzanie ba Russie ba voyage les belé ba Lubumbashi ba Angola ba Matadi ils a pena talé belé nga pena ninga to d'abord ba réaliste et ozolo baké en forme ça va en forme ici pas ozo kokate na wenge musique maison mère au kokate passage na eleka inaperçu yoka na wenge musique maison mère koloba teke na kokate ezake na zalaki na kata groupe na yako tomber maladie c'est quoi donc na zaki na maladie ya hernie na appendicite tant ba opérer ngai na 2017 ba opérer nga ta ba opérer nga esengi ke nazo repos na palais repos médical et ça là ba 6 mois parce que biso musique tellement to boaka to bina to dendara na bakisa moi 3 mois mo bo souffre ma 9 mois donc na yozo nga wenge na yokuta sko frère na nga auta pas faire rigola pas président Ferré auta kuna Golbert oui ba Golbert non donc na yokuta ba Golbert na yokuta ba masanatika ki ba ambulance on comprend donc tant on a zongi na moni par rapport ya ndenge na zalaki na ndenge na yokuta la marambo yeke soudieté on comprend donc on dit moi ba 12 mois boye hein moi ba 12 mois ekotaki na mona nga na teleki air pour ngana na boulot ngana force animation na force ya animation ça na force on a force c'était mais yo bitege musique so mutu aza na savoir batikelaki espace vide ale ka dusola yebi wona eza wenge soko yebi makambo pesi makambo bapesi yo makambo mais nasina tia manzaka na wengeti nasina tia manzaka oyebi yango toyokango bongo yo yebi teke nga na kota wenge nasala test bazwanga après kolala kolamuka tokomoka bola lipa on comprend na mwana mbanda oyebi mwana mbanda ba Bercy soki ye wana nayebi te me ye wana ekoza ye wana loba Bercy ya mwana mbanda te wana Bercy nzambe na bino ndimaka nzambe banani nzambe ya banani oya TV yoka ye moko ndenge aza wana ayebike wana Izipa
général 5 étoiles maréchal na bango yo moko po yebi nde ozana ki wana Bercy mwana balobi ya kokende liboso eza kokoma te soki na minute oyo tosuki wapi ti ka libanga oyo baobelela libanga izipa ye ekolo libanga ti yo ozotala yango te na bemission passé par là libanga eza nzembo te eza ke tobeta générique ya pakebo nabwaka 3 personnes mo wana basolola te nazolela naolela na niance bato mosusu nabwaka bango nasala nde mosala punde nakoma nde konyonganyonga izipa mabanga ya ofele nakoma konyonganyonga avant tokóma nao na libanga tozonga nao na maison mère na mpo bato ebele baotala biso merci à toi mama présidente Fanta Fofana balobi ma présidente ya bagolo na bagoloise nyonso tu respect à vous fils Nkelele le général guide suprême merci na yo izipa tozonga nao na maison mère yo na maison mère osala test nao na nzembo nini bon nga nasala test na izipa shaul izipa mushiki kwit na lingwala weranson bainvitaki ya kobeta na anniversaire ya izipa 40 ya izipa biso mpe toala na orchestre mo na kati wana babenga yango makwandungu biso betaki ba 15h tokati 20 weranson na mati ba 17h babandi kobeta bando beta siko na tali nde baya baobwaka nabi me nga naleki bato ebele na boulot wana eza na ndenge ya orgueil te na ndenge pene ya mosala otaka eya ya otravaille po wana eza kitalatala so moto akoti dana kitalatala ekomaka neti ya leki bato oyo bana na se eso nga mo natali boye te awa pena fona zo espace awa bana lingwana batombolanga ti 20 ekuta alobi biso toye kobeta concert toye kosalisa bateste te soki boza na posa asala teste aya na la zamba babi te asalaka test bon wana basérie que son âme repose en paix PDG Martin Kanda avant kufa wana aza na envie atuni est ce que aza mona izipa bamama Rifine Kanda wana basérie wana toza na badouce ya ekanda toza na ba Yannick Wado R9 toza na ba Judith Ekanda toza na ba Jessie Ekanda bazaki pene mo ebele Roberto Chloé Ekanda donc presque famille mobimbezaki wana bakonzi basérie toza na matata mponio toza na général Kanyama na miso ya bakonzi so talaka wana eza pene na ntina korata yango te bapesanga micro me na yebisio babimiselanga sikoyo ambulance eske oyebiki na nde tobeta ya miziki boye bataka bazali badéfenseur bazali ozompa bamédiateur mpe bazali so nde tozali na wenge nga azalaki ataka lobeso azalaki azobeta médiateur do azalaki médiateur pardon ambulance azalaki défenseur po osala boulot me ozo accroché te po animation ezaki ntango olobi doze miziki opesa makambo bato fo basepela longole lamba izipa yo nano beti te mais ozomipesa deja yo oza ataka est-ce que ozwa terre oyoka générique na biso pakebo oyo tobeta na leader nanga Elris Matadien na maison mère na avant tokota makambo Elris Matadien mais kasi yo lobi nazopesa te kasi siko nazala su kuna te oyo tobeta masolo akala le seul faut tunanga kasi wenge ouais osali test na yo toyoka biloko osala na test na yo bakrize ebele basérie wana ouais kriango yango Axel wa misiki ozongisanga su baide ya bakuna wana sikoyo ezalaki ke na opesa message mwa moke mwana avandaka na ndako te atambolaka bisika nyonso na français babengaka ye peuple nomade c'est ça non siko wana nazongaki sikoyo na kikongwa matadi ya bamama na biso mwana oyo avandaka na ndako te atambolaka mingi babengaka ye nani matakuchende iyo na kikongwa matadi eye matakuchende hongo mbala moko tombe nayebisi yo na kata concert test na ngai kata concert baimage eza na YouTube nga nalobaka jamais nalobaka mpo naza mpe près nayebi mpe bulo donc naza na mosala et puis kala te awa tokoyebanaka batitre siko RVR alobi ke esala interprétation ya bato bazalaka na maison mais ointerprétaki nani bon basérie nakotaki wenge nayaki kokuta disque ezalaki na marché ezalaki flashing eta ezalaki na marché siko bayebisi ngai izipa yo fo bwaka générique ka flèche ingeta siko yo mo oyebi kaka déjà basérie wana donc
Bexi azaki sous forme na monopole qui est danger na wenge parce que nga pes ko na ye ba bisinga bosale loko wana off mais toi ba tout le monde a travail à dire ndena bona travail à dire na yebi ke Ronsan Masamba na kati États-Unis a yebi Eric Lapape na kati États-Unis a yebi mambo nazo pena temps ya ko travailler wenge si ba pesanga micro ba bisinga sale loko wana ouais flashing eta parce qu'on a tout ni bango boponela nga ba bibwaka kaka so tellement que flashing eta Bexi muta bandango pe ya bwaka belé bazay parfois na posa bayoka timbre wana on comprend bon ose baba ale mama leki mama mama leki mama alinga kabalo banelika momoketi ya kosilika soko lingine mobali yenga tomoka wo ayanga baba moi stri kaka nakobo ango nyonso te sikoyebi ke isifa ozwa temps mpenza ya kotravaille Bercy sali idole na mpenza ka Bercy Bexi azwa temps trop ya koyoka nga toza bana ngeri yaza na bondonga na veni yolo toyebani bien isipa tobebisa émission te pardon omweke émission tobandi bien tobebisa émission te achadra colonie tobebisa émission te yolo na kimbangu yaza na bondo na ngeri prince elenge se kabuli biso yo bima te mutu abima kokopio ndenge yo banotala Bercy na TV bongo oyebi te ke bato babima bakreaka te bayina ozwaka biloko pa nga na pesa bakri ebele nga na mboko eza pesa nani oza mposa ntanga bakombo eza tumba tanga komba mutu epesa bakri ale tangela ye verse mama verse tangela ye verse mama verse ane matese 17 soko yibi zala na mbangwe kimagamba zalana ale mama ya njuzia na otangela kombo te yo comprendre écrit oyebi koza matumoli oyebi na bato baotala biso mpenza yo ozoprovoke Bercy mpo biloko Bercy apesa biso yango epa waze kwa Yarafi Undarajati Seigneur Avatar noir Shabani Lipempe wala ba maître na nga ba ebi mambo na lobo ngana za force animation et puis elo na loba na kosenga yo oluka ye guitare biso beta tuzo sala mise tuzo buaka to panza siko tango yo pesa ke ba cri yo pesa bato ba cri yo moko personne ozala ki wa sa ba crité ezake biso tuzo tanga université bango ba welela ki mambo muziki so biso ba famille bikaka moi j'ai na ndenge système fon chiki nano yo bi ane Bercy bima naza tango ye bango te wana mambo nanga te toza ba réaliste na yo na Bercy nani akopia muninga ya kopianga fort Simon kopianga fort ayebi Bercy sai baba chief noir na kati ya kimbangu bayebi makambo bas vandam na ngunza bayebi makambo molo kai kimbangu bayebi makambo Christian Fermé Riken Tobo makambo na lobo boyebi yango ti ici pas yo bandika na maison mère vrai ou faux mais carré na bandengo na grand libulut wenge musique à maison mais place to uta biso nyonso surtout to leka wana na ba leader ozomona oyo ba uta wana mais ça ça dépend ya temps ya mutu leti lelo o nzamba pambo leader na nga LRS Matadien lelo nazo travailler pa na est-ce que Izipa a na place na animation à Congo? Pourquoi pas et ça lelo o mona obwaka sikoyo webi tango na binisaki mboka na balumuno bango bazalaka wapie ekomi na tango na bwaka libanga lotela welisi yango na marché libanga na ngaye tokomata yango na makolo ngombe ya mama na bana tokomata yango na makolo na sina vandi na ngwende ya animation na sina vandi na ngwende ya animation na vandi na ngwende mais ebandeli ya cri na yo nazomona idée ya ebandeli ya générique ya Seda Capo tango abwakaka ya mado tango abinisaka bango bazalaka wapi ezaki na près c'est-à-dire yo oyokaka mpe baninga to bango ndenge bakopiaka yo bon eza bon biloko mosusu etutanaka nango Seda Capo ayebi ke oyo Izipa soda makasi ya kosakana te eza ke ntango toopesa message moko boye soki bamaloba ezo sala neti kokokana na banzela oyo mpe moninga akendaki eza problème te eza neti nga na obeta lisolo ke no
Tant on a binisaki mboka na balu mona cri na boka na disque na biso pakebo. Abeta bokestra minene boyebiye yarise aleki bango na bote babosani te matadie konfinga matadie yo kebana libulu balumuna yo balumuna bose jano kabuya do tango na binisaki mboka na balumuna bango bazalaka wapie ekomi na tango na bwaka libanga lotela welisi yango na marché libanga na ngaye tokomata yango na makolo ngombe ya mama na bana ata ngombe ya pikambie kuna na matadi tokomata yango na makolo ngombe mangengenge kuna na nchale tokomata yango na kabundi walesa profete alobaki tokomata yango na makolo. Voilà, merci beaucoup à toi Francibo Avida Panzou, charge mondiale ainsi que Elton Diogo R9 na Brésil, sans oublier Carlos Nitu Diogo International, Fiston Lubamba 4 saisons, Messieurs propre Yannick Kayenga, monnaie invisible, merci Nayo, Izipa Bobeti Pakebo, de Yomoko évolution à Pakebo, critique Nini Batou Basali, est-ce que Pakebo ezala penza Pakebo? Pakebo ezala Pakebo eloko bomi Pakebo muke na roloba eza confinement parce que Pakebo bimi après 3 mois il y a promotion confinement tara confinement donc bomi mambo belé yo yebi et beti donc c'est un peu ça mais j'espère que ba fanatique na biso eloko to boaka on album oyo oza ba extrait ba cri album parce que na cri mobo na pesa message à Bible. Génération Pissom 150. Comme moi, crime, on a boire et kanga fort. On a rep au côté. Au monde, on a mambo ça là. Nous sommes à boire à Kriwana Kabela, $100, $200, $300, Kriwana. Alors, tu rappelles bien à Batoua, Chadra Colonie, tu en pleine répétition, il y a risque matadien, tu vois la musique qui n'a qu'à dire, tu as animateur à pied levé pour répondre toujours à la question à Bino. Alors, ici, pas dans tout nayo. S'il faut te comparer Pakebo. Naba général qui bimaki R Pakebo bimaki et quoi ça la place ni number 1 numéro pardon numéro 1 et vous avez monté numéro 1 en 2019 Nzambe ba général comme en 2019 il y a bien les numéro 1 autant là ba général yango neti nani oyoka na ville nova te muntu oyo akobwaka na ngai Izipa nti baga force animation asia longwa c'est Dayamado so kuno zotangela nganali kuna nana oboka nana ni ngai natangi losko bato bazipa maestro na Villa Nova na ebité talekio mama ngai Fox animation Fox yo leki phrase wala bana omoni animation tant na ba Fox animation octave ngana obwakile ba okoko bwaka boyete yo leki 3 jours 3 jours abwaka likolo et puis likolo na abwaka wana yaza koto ezaneti tosola masolo ya match ezaneti tobeta masolo ya match ko yozo beta na masolo ba match ba fédération ba quartier ya na monde animation bobi ki baninga ba pesa makamu na ba générique ba confirmer monde ndima bango ba kulu pe bandima bango yo nanu bandimi yote ba bwaka na bango me ba profitaka na ye na sima fabricas po ye moko aluka nzela na ye bango ba contribuer le logo te ezaka ke ya rabouaka fabricas sa salima mutu promotion profiter la simaris matadi est-ce que zo simba il faut na profiter na simaris matadi mais force na profiter déjà mais ko profiter ça que tant on to vandi ensemble tozo sala bupo na sala boulot bon elo ne vandi singa elo ne matanga ba avion pa mapamba kala militaire nazo voyager eza musalati eza te ko ngana leki ya intel o ngana leki ya wonde ko ya te bulo musala siko de yo moko Izipa ozomona ndenge nini bakol bakulutu ya animation bapesa déjà confiance to ozobunda nde bapesa confiance bakulutu ya animation basi bayebaka ngata unazalaka na wenge muzika maison mère de la minute on n'a pas Elris Matadien bayebi déjà que Izipa zawana azosala musala bongo mikolo ba obenga nga général 5 étoiles vena nga Bill Clinton tchengo ko di bende que je salue en passant ayebi makambo na oloba donc là on a vu tout kutana na via lobby petit Teresa Lax siko ba confiance o ba Bill ba pesa ba Shomi ba pesa ba Seda ba pesa ba Bercy est-ce qu'il ba pesa yo
En tout cas, on a dit que le leader nanga Elris Matadien a la confiance nanga makasi. Preuve en est que donc on a bien effacer les tableaux. D'effacer les tableaux donc pour ça ya ce que leader dans la pour ça ba sele ba crimo ya ba jar mo boy. Ba bois qui les ba ligne mo boy. Ce que nyo sonné za 4 nanga po au moni 4 nanga na bois likolo na bois se na bois nias na bois lourd. Nous avons pena poids lourd ya kosanga na te na animation. Ici pour répondre ngate. Na lobi ba confiance o ba bill ba pesa ba chomi, ba kunzardo, ba Bercy, ba seda capo. Est-ce que yo za na confiance wa ne pas na bango? Na sina émission déjà que na sina zo kala depuis wenge. Depuis maison mais ba se ba pesa ngango. Donc etika li ba yo ka sous deuxième générique comme ça ba comprendre. Brassard, tu peux te bill la pesa ba to ba brassard. Na linga ngote. Bon ça, on a général 5 étoiles, il y a un bon ça. Général, on va péter. On peut savoir bon ça, on est en équipe à la fédération, à quartier, à la capitaine, équipe, il y a quartier. On te met à équipe nationale. Après ça, Bercy, après ça, Seda. On m'a dit si on a ce qu'on a bouaka, on s'en va aux États-Unis à comprendre. iPhone 12, on comprend. Génération Bissome 150 Nzamba sala ne biloko nyonso na mokili ezana pe maye Nzamba sala Rise Matadien azana pe maye Nzamba sala Junior Regouve azana pe maye Alemai banzete mupepe na banyama Mai banzete le parisien na banyama betela Rise maboko pe wabilo ka disque bayo iba bazana animation te sikoso bito classé na ba génération oza na génération ba nani oyo ngoye ngai na za na génération ofo changa ba lobeso ba mwana wana mbodi ochenga ba ambulance parce que za mamu ya facteur chance ba série wana nga na sala bigi na papier na izipa papa zo futa mbongo mwana kota chic bango siko ba robeta musique avantage parce que tango na silisi na yeto tout tanto zongeli omoni ke na ndenge siko ya français parler na ndenge ya aéroport kuna li solo omoni ke ngada ya mutu za libanga on comprend na ndenge siko musique te na ndenge ya buku. Alors par là tu voulais me dire que yo classe P et je contribue na carrière na yo et bon moi on va aventure aux la graduer la musique ya lelo graduer ba bengo graduer maintenancier ils ont facilité. Alors comment tu t'es retrouvé dans la musique? Mais musique, moi je suis né musicien, je suis grandi musicien, donc j'ai commencé la musique depuis l'enfance, tout le monde connaît, tu vois. Donc moi c'est Izipa Antibaga, autrement appelé Général 5 étoiles, Est-ce que tu as honoré tes parents en faisant la musique? Bon, yobi musique à Congo, parents moroté à Lingara, moi on a la musique, parce que musique balobara. Ils ont souvent bakisi, un des parents de Balobara. On aussi bakisi, on rebelle liboma, on resala boy. Mais si quoi yo, là il sikoyo, et là on a salaki, na zo tanga na zo beta musique. Père a continué à parler, Nathalie Père, Bani na kengeli na bimi, na ke répéter na kulu di maman maman parler pe un chic, naza. Oh classe na mataki chic, Père pas au futa ba minerva, mais na beta pe son doule. So tango na yeko kota na Izipa, na yeko orchestre ba étudiant. Kasi mamo feelings yango sala kina ko taper ba wenge ba masolo toto beta wana. Alors s'il faut te comparer yon animateur moko ya Congo eko za nani bo comparer ngai wala ce que za charge na bino ngala ko lobate yo moko be fo yebat bo comparer nga sona animateur moko ya Congo fonga na yebi mutu na comparer na yemesko yo bo yo lobanan yo ngo comparer nga na nani na force animation ngala za na force. Comment force c'était 12 bima force animation nazo bisabino tala ko boa kana nies pe na octave za facilité wata bokembe ayebi makambo yo falone yala Cécile Kembi ba ayebi makambo ko sala ba 28 Martin Kakebo ayebi makambo yo na nani mais yo ponat soit yo lo babo animateur bo kana lo na dodi animateur au bois de na dodi pour comprendre que na habité so yo comparer ngana nani to c'est le quoi brigade papa wendo ya kufa ya tigele kwata kwa musique yi na izi pana na lokolo ya bakulu tongo to zalaka na bebe kana ya mpanya akiyati kibiso to ya kutigana na wera sone yende tala tala
tika na lela oyo bakende bakozonga te ngai na lela tika na lela ngai na lela mama bakendeke mobemba bakozonga te toutala mabele tokozonga na mabele esalinga lokola ya motete moto liboso pesali bacino mbote ngai na lela tika na lela oyo bakende bakozonga te ngai na lela tika na lela ngai na lela mama izipa wachwa ngai na lelie na nianse izipa na lelie na nianse tozelo mwa sele yo okadi lumbu bietaka dikondoko yufuna kakako sibadelenge moto ntsai bango mokolo miataka dikondwako ya roge ndala markandi mudiambukana na fabrice sau mudiambukana mudiambu yango na te sikoyo nayebiki na okango awa apele okokoka te patron costa couleur respect à vous as 12 merci à Junior Mundabi merci na yo pe à son âme nono chaka dictionnaire eloko ya dictionnaire nono chaka po to clôturer olobi epe ya son âme asakufa ti akufa azala suna biso te nayebiki bana monde entier baza na mposa bamona fasari ya izipa force animation biloko ya nono chaka ale sumba mina kadena nono shaka sumba kadena yo kadena ekanena yo ale sumba mina kadena no bitulu saita sumba kadena yo kadena bravo Izipa secret na yo ezaka nini parce que oza na voix oza na boulot est-ce que oza na secret moko personnel ya yo si animation eza motema mabe ntango simbi micro tie devant ta vie oza liboso ya vie na yo mwa osala bavantir eza te il faut kobwaka kopesa mosala balider na biso balingaka kaka bamisie oyo bazaka na boulot nga naza na boulot. Alors qui a formé Izipa? Bon moto aforma Izipa nakoloba aza te mais moto apesanga opportunité babenganga Izipa eza Igwe le roi de la forêt Weranson mpona banda na wenge naleki mpe J7 naleka mpe natamboli me yo oyebi kaka oza na bulo bazoboya kozwa yo mpo soki bazwi yo bato oyo kokuta wana okofina bango ti oyebisenga alobi Izipa oya na makelele awa libanga nzembo na ngai me okoka te afe bersi aleka yo abotola oka libanga ngo ntango nabilisaki mboka na balumu na bango bazalaka wapie ekomi na ntango nabwaka libanga lotela welisi yango na marshe libanga na ngai ye tokomata yango na makolo ngombe ya mama na bana force ya animation oyo eza octave likolo na obwakela yango siko Izipa to clôturer 2020 bientôt 2021 soki toyebi totuna yo bilan na yo depuis 2020 ebandi eza positif to eza négatif bilan na ngai depuis 2020 ndenge ebandi na ndenge ekesila soki eza positif parce que ntango nazalaki na ndenge nakomi ekokani te parce que nakala yo ebiti nakala tobeta miziki tosala miziki mais baopportunité oyo nakoma nango oyo kokota western pamba mpona miziki kasi eza ntango ti ntango yango yo ntango dikamwa arsele na ngai ye sambola loboko ngai siko depuis 2020 ebandi titoki na clôturer yango animateur nini abattre record selon Izipa olobi depuis 2020 ebandi titoki na gochite animateur nini abattre record na année nini wana na 2020 tieki na osila animateur nini abattre record nayoki animateur te baanimateur oyo nayoki ezaka baanimateur oyo ya orchestre na biso baarrangeur like ozomprendre bamangudi donc motema mabe motema mabe par rapport quoi eza par rapport ya bagénérique ebimaki bato basali boulot depuis 2020 ebandi soki tosisa yo yoki animateur moko te mpo na yo neti nani neti nani yoki ambulance te
générique nini oya bwaki o batu bayoki ka travailler générique nini bakri oya bwaka oyo yebi OK 7 jours la semaine té 7 jours c'est le cas kala yo bita 2028 yo bita mambo kala na ebité est-ce que obige na 7 jours de la semaine on senga fale na bwaka to tika pe mambo empreinte c'est oyebi hein OK novela cité batu bazoboka ba novela si wana ba petit na biso ba victoire wana nde bazana ngana yebani ba petit na yebani tan nazo ba petit do tato sala ba animation baza bana Axel na bien ba octave ba cri on a boire parce que ba animateur aux otangela ba boire en octave qui formidable était formidable les a bien parce qu'ils a coaché par Igwe le roi de la forêt ba cri wana nyo c'est 20 na komango Zoa Bwaka moteke na ba conseil zo lia batu ndenge boka na disque ça ndenge fo bwaka yenyama kolanda bayoti na bango te utaka nango na sombelanga batete na bango te utaka nango na dibisanga yenyame oka ndena décortiquer animation siko boy bango bakoka live boy te ba obwaka boy te ngana poids lourd na animation na lekio na kobwaka muto oleka ngai ezaka ba vie na nga Bill Clinton ba brigade Sarbati tuzi ba Jantamisine wana bena ba vie quoi ba tutuka luji ba vie na biso ba juna mumbafu donc en tout cas batu bango wana ba oleka nga mais à part bango baya tout ça ba confrère to sala ka boulot musique to yebani bien ngai soki nazoboya mutu ezate na boya mutu pona za orgueil nazoboya mutu pona yebi boulot yepa yebi boulot donc to yebi boulot soko yelinga kentela lekinga na ondima te bana lelo ti lobi poza mamu ya force soki président de la république alobi keno abengisi ba animateur a Congo nyonso ngape na okende soko ba olegisa biso moko fo bosala boulot soko sali boulot mabe ba tio boy mais est-ce que soko komi tour ya izipa oyebi mamu ngana opesa na wana message voilà nous sommes arrivés à la fête au clôturer émission alors bon ça disque nini ya siko kopesa biso ba otala biso bazela nini na para izipa bon en tout cas nazo senga na population nyonso nazo senga pe na surtout bana poto pe bazo benga benganga bazo komelanga surtout na États-Unis précisément toujours sur la trop sur makambo o Italie générique wana mais en tout cas il on a oloba na bino bozela tozolambela bino biloko tozolamba yango nazolamba to buka yango sikoyo pour tout le monde aliat donc en tout cas vraiment Axel tous la générique bima parce que kalatea wa tozo pumba tozo voyager webino tozo beta moi ba Kenya moko wana moi ba Tanzanie soki tozongi après tomati su ba risi donc talanga vina ndenge komi tala vinanga ekomi kitoko nakala nazalaka motamawa risema tadie eleres alongolinga na mawa akomisanga na esengwe kala mingi te serez te sentir allez toito mata tout le monde bobo mama merci beaucoup Izipa, nous sommes arrivés à la fin. Alors il y a un numéro de téléphone, ma dédicace. Vous avez une mission oyo batu bazo zelango. Oui. Nous avons Rosar Massamba les métinois. Salon na épée fongwami na vie kota memiling. Tozala pe wana tosa so émission. Donc tosa l'émission na salon Rosar Massamba ezala kota memiling wana. Donc la personne monte na Espoir Kalombo. Na pesi mbote na Sai Baba Chief Noir Auto Chris na Matadi Maman Rifine Ekanda Junior Gouvé ingénieur Imoran Papa Fololo to sous na procureur Toussi na kati ya Matete nazali sous na colonel Perou Christian Fermé na kati ya Makala Nono Kanika soki na robagisa lisusu Gelo Katende les clés de la ville Mongo Belé Makiselanga pe Chico Ferry Aka
Chico Ferre, Arcanabiso, Isipa, Fox Animation, Voilà. Un numéro de téléphone. nakopesa numéro nanga ya chombo nani yase mama 089 tenasonga po libanda la comprendre de makambo yo hawa plus 243 089 bandako 61 34 581 oche 58 enasuka wanande biloko nanga Axel Kitoko wa biloko nanga ti numéro nanga benanga na chombo benanga na chombo bana bo marché nazana kanda ko bwaga ya ko biliza mboko yo mama boyibaki biloko nanga bozela nazomatisa bino ngomba Que soit souka poto clôturer Shaddai Colonie. Ce qui battait yo na Bercy. Battle. Est-ce que yo gagné? Kokate tala ba jemo na wana aibije wana te jemo na nango jemo boyo wana okitio matio pakoli banteka akokoma mwana te. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin. Je dis merci à toi DMC Trésor Congolo, merci à Marc Aouzidamba, merci à Toussaint Boumbalis, soy respect à vous, Trésor Mpembele l'imbattable, merci à vous, merci à Souzi la baronne Nakinik, merci à Chomen Koukabou Mandefo à Pemben à Londres, merci à Emmanuel Kalonji na Italie, ouais. Mbisangane na katio Ladi Manzambi na katsa matadi baza ba master na nga ba obasunga nga ba pesa nga ba conseil Guilhem Vula na kati ya Paris. Guilhem Vula so to kena nenga Luanda. To kende pe ba Luanda to kozala pe na yoti. Parce que faut base na biso na nenga ba Luanda wana. Galvani Ndongala to zala Chesco la Gishana Firenze na kati ya Turquie. Ba ensemble ba trailing ba polezo ba basket yo yebi. En tout cas merci beaucoup. Talaka na kati yo mais au petit espace na buaka batu na ngai na ko clôturer kaka na bana makala. Exaucé me voit ma petite nangai soda. Ça la calme. On se comprend. Kalaming te to kanga mboko. Na pesi tout le monde bambote na Paris, les États-Unis, partout dans le monde na te bolinga ici pas. Bozi la kalaming te générique ya ngomba ezobi ma bo comprendre ba makamuna osala wana kwa. Voilà, merci beaucoup à toi Gisèle Tati, Mama Versas, merci à Laboun Timba na Paris, merci à Fondation Clarita Moussangalala, Balobi, une idée de plus pour la jeunesse. Derrière la caméra, j'ai dit merci à toi Shadrach Colonie, merci à Natacha Gola Koukabou, respect na abonné tout à Natacha Gola officiel, merci na bagolo na bagoloise nyos tout pour nous retenir. Émission Oyo Oki d'Ivre. Tout très prochainement na invité Moussoussou, pourquoi pas na numéro Moussoussou. Je vous dis bye bye.